Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Matonda Olanda magazine Kin Live Fope Sabino Bansango ya mikolo nyonso. Invalidation ya ba candidature esengeli comme récupération politique te kasi bazali invalidé basengeli kozela mokano ya bazuzi ya likolo ya cour constitutionnelle elobi révérend pasteur Mike Musenga oyo apesi longonia na boponami ya Emmanuel Ramazani Shadari lokola dauphin ya mokonzi ya mboka Joseph Kabila Kabange. Na ngambu ya Selemba Obozongi ya mbula ezali kobangisa population na ndenge ya mukete pamba te ba érosion ekosilisa bandaku ya iteni wana Tarantina babwakingela po bazwa lisungi ya mbula matadi na commune ya Kimbanteke mingi na croisement Mpasa Peter Jaune tuyau régie des eaux etoboki pe ezali kobebisa balabala esengeli bayi régie des eaux bayeba na kosunga pamba te bandeko bavandi kuna bakomi indisposé sima ko contrôler ville province ya Kinshasa ekolo RDC Afrika pe mokili toaka liboso na bino pona kotalisa maemas tokutana kinango ignorance à la te moko na moko eba bokobi ya masolo nde tolobaka magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kinshasa mbote la bino ba papa mama bana kina propre mbote pe matondo akolanda Kin Live ya lelo ekofungwa na bilili oyo. Candidate na maponami ya mokonzi ya mboka Marie-Josée Ikofu atalisi ete boboyami ya candidature na ye na seni ezali injuste. Tarantina akendaki kokotisa recours na cour constitutionnelle po azwa mbano elongo bani pona ye. Azalaki na cour constitutionnelle mardi 28 août 2018 pour na kokotisa recours na ye na Elikia ya kozwa mbano elamu po akende mumekana pona le 23 décembre lokola bato banso pona Marie-Josée Ifokumpunga boboyami ya candidature na ye na mapona na mokonzi ya mboka ezali na nzela te po akwisa déjà nationalité canadienne pe azongela nationalité congolaise uta bambula eleki seni akoki koboya candidature na ye soki mokete. Tarantina atie Elikia na bazuzi ya likolo ya cour constitutionnelle. Na botama congolaise de père et de mère. La période moko na perdaki nationalité na ngai na komaki canadienne. Mais il y a quelques années ngamo ko nazoki décision. Lokola na yebaki ke na kokota na politique en tant que mère responsable, na lobi fona retourner nationalité na canadienne. Na retourner ngo en bonne et due forme. Après na selba démarche na recouvrer nationalité congolaise. Problème à Seigneur les deux années. Et le but est que nous sommes étrangères. Seigneur reconnaître que Nazali congolaise. Mais Seigneur le but Nazali congolaise d'origine T. Nazali congolaise par acquisition. Donc normalement dans notre loi, Moutou Azarana la nationalité par acquisition, ils allaient moto aza étranger. Moto aza Colombo côté, d'accord kozwa nationalité on a par acquisition. Mais ngai nazali d'origine congolaise et là on a recouvré nationalité nanga, on a recouvré nationalité d'origine. Et na lingi pena rassurer bango, ils allaient masapo ngai mo côté, ils allaient mitindo na kati ya beaucoup à l'état et puis mon konzi ya justice a signé document en noir sur blanc na kansa ko à un moment donné que na recouvré nationalité d'origine et comme mis clairement na kati mikana na arrêté oyo ministre de la justice a signé. Marie-Josée Ifoku azali moko kati na 6 candidats oyo seni ayebaki na ko invalider tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Na espace fête parfaite na commune ya Gombe ndeba élite ya espace Grand Kassai baponaki pona kopesa limemia lokumu na mokonzi ya mboka Joseph Kabila pona elembo monene asali o ekotikala na lisitwale ya démocratie ekolo Congo démocratique lolenge atosi buku likonzi na kopesa kampifo na dauphin na ye Emmanuel Ramazani Shadari pona vice-ministre ya intérieur et sécurité Basile Olongo Pongo ba élite ya Grand Kassai bazalaki obligé ya koyamba mokitani ya mokonzi ya mboka pambate azali moto oya bundela ki kimia na espace Grand Kassai na tango ya pasi. Ce qu'on moni que comparativement na ba province mususu na oyo espace à Grand Kassai batu nyonso bayei c'est parce que na lobaka toujours moto akoki kopesa o kimia akoki ko assurer yo développement. Ce n'est pas dit que
nyonso ezali en rose na espace Grand Kassai, mais réaction spontanée wana ezali dû au fait que tozali bato oyo tozabe ingrate, tozalaki victime ya mouvement terroriste Kamwina Nsapu. Ndeko wana Emmanuel Ramazani Shadari, ressortissant ya Manyema, andimaki ete ya solo comme nazali congolais 100%, nakende kokufa pona bandeko na ngai oyo ya espace Grand Kassai. Je voudrais que nous puissions applaudir très fort le président de la République, chef de l'État. Cet homme qui est entré dans l'histoire de la démocratie en administrant des leçons à tout le monde. Soki professeur Evariste Bocha basengaki na ba élite ya espace Grand Kassai pona koloba Lomami, Sankuru, Kassai Central pe Kassai Oriental ya kobetela tata mokonzi ya mboka maboko ezali na ntina elobi Basile Longo. Qu'est-ce qu'on nous a pas donné? Qu'est-ce qu'on nous a pas donné? Toye na eleko ya président Joseph Kabila. Et le koni ba pesi biso te. Maison militaire biso. Gouvernement tozali. Tozabe belé hein. Na kata gouvernement espace Grand Kassai sur une de manière générale. Rebelle alors rebelle. Otale pas boy. Et souki wana te. Alobi na biso ngai na koto sa constitution. Lelo yotango mutu oyo asali ke no kimia wana ezala. Ato si constitution na ndenge ezali kosenga. To betele maboko te pona nini. Tozali na momesano ya koloba loba boyete. Professeur Evariste Bochab. Tant mutu azali koloba bongo, c'est que asali mingi dans l'ombre. Mais sikoyo mbuma imonani. Yango azo babo bitata maboko. Biso ba to travailler ki na kati ya asi wana. Ni nazo tangelo ba to wana po comprendre. Pour la vice-ministre intérieur et sécurité, Pemoko, il y a une lutte, il y a Grand Kassai, campagne de sensibilisation na espace wana et kokoba, pas battre sima ba élite et singeli population nyonso à Télémassima Emmanuel Ramazani Shadari. Tolobi, Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bobo ya mito invalidation ya ba candidature esengeli epesa isika na récupération politique soki mokete ebongi baye baboyami to bazali invalidé bakende na cour constitutionnelle pe bazela mokano ya bazuzi ya likolo maloba ya révérend pasteur Mike Musenga wa pesi longonia na boponami ya Emmanuel Ramazani Shadari lokola dauphin ya mokonzi ya mboka Joseph Kabila Kabangi. De soutenir Ndeko Shadari Emmanuel pour la candidate à la présidentielle il y a le 23 décembre 2018. Pour être Azali qui incarné la valeur rebelle. Ils ont l'une des qualités Oyoyo Azali Nayango. Le bien avec la valeur rebelle, pourquoi? Parce que Nakanisi Boyebi Babenga Kaye na comment monsieur coup sur coup. Si Babenga Kaye coup sur coup, c'est parce que Azali Ndeko Oyoyo a échoué difficilement, a échoué difficilement dans l'activité de son salaire. Comme on a un coup sur coup, les alliés contemporains, c'est-à-dire qu'il y a des classes, il y a les colos, et tel les colons de Bapé seraient comme un coup sur coup. Parce qu'à Zalaki, les 4 jours, pendant G1, G2, G3, L2 en la première session. Toujours la première, quoi ça, Azali plutôt que distinguer. La distinction cumulée wana des salariés qui n'ont pas ninga naie parce que comme coup sur coup dans G1 à distinguer G2 G3 L1 L2 bien malam bazonga na université de machine ici à Tanga batuna ipai nini kombwani uta komani utela ndikuna uta na kisasa ati uta kuna na itelo alikolo bisika za kutanga. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Napao ya Orgaman de inauguration, il y a 4 barges, il y a Massoua, il y a groupe MB d'Agril, Lakasso et Baki na Kosalema. Na présence, il y a Bakonzi Yandenge Nandenge, Banso, ba ressortissant, il y a Sankuru. Kin Live na contrôle Masolo, Tozala Kiwana.
na susi ya kosunga baimboka congolais ya kotambola malamu na nzela ya mai nde inauguration ya 4 barge ya sika ya groupe MB d'Abril Lakasu ya mwana mboka Michel Okongo esalemaki dimanche 26 août liboso ba ressortissant ya province ya Sankuru. Tumonaki présence ya mokambi ya Sensa mwana mboka Joseph Olengankoi, ministre de la communication et médias la mère Mende Umalanga, gouverneur de la province ya Sankuru professeur Bertin Onungu pe basusu. Michel Okongo azwaki maloba pona kotombela boyi malamu na babengami na ye nangam na ye mwana mboka la mère Mende Umalanga azwaki maloba pona kotalisa esengo ya kozala kati na babengami akobaki na kofelicite mwana mboka Michel Okongo pona bijou kitoko abi na kopesa bana Kongo oyo kosunga baimboka pe ba commerçant sima ya manso nde babengami bazwaki libaku ya kokota na babarge pona kosala visite kaka ndenge bazali komona na bilili. C'est un grand honneur et une fierté pour moi de me retrouver parmi vous cet après-midi dominical pour saluer, encourager et lancer une œuvre majeure du groupe d'Agril Lokoto, dont l'un d'entre nous, Michel, a pris l'initiative voici quelque temps. C'est un moment privilégié pour tous et pour chacun d'entre nous que cette cérémonie de mise à l'eau de l'unité de navigation fluviale, particulièrement de barge, au nom aussi prestigieux qu'évocateur dans notre mémoire collective, que sont Patrice Emery Lumumba, Shongo Mbadio Papa Wemba, Sankuru et Anna Mongo, un peuple présent aux 4 coins. Na boyebana ekolo Congo babengami na kosala confiance na groupe MB d'Agril Lakasu oyo ezali lisanga ya bana mboka kasi esengeli koyeba ete na suka ya manso babengami baliaki pe babinaki na rythme ya mindulu ya Papa Wemba bakaladi ya kuba tulubi Tibo Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Rentrée scolaire édition 2018-2019 ezali kolengelama na Sainte-Anne bakambi batalisi ete manso ezali prêt po bana bazongela nzela ya etelo. EPD Sainte-Anne na Gombe ezali komilengela pona koyamba bayekoli lundi 3 septembre 2018. Misala ya bobongisi ba bâtiment na kochaka ba garde-fou ya sika kopetola basale pezongo na tina ya kotia bayekoli na ba condition elongo bani ezali kokoba. Pona directeur adjoint ya EPD Sainte-Anne bakozela te kasi bakoto samana kato calendrier scolaire 2018-2019 ndenge mbula matadi ya pesaki po mateya to ba cours epesama kino na suka ya ba programme na koyeba soki angwema ya bokomisi bana ezali directeur adjoint ya Sainte-Anne Albert Kiboye. Bon, engouement c'est trop dire, mais il y a toujours des parents qui sont soucieux en tout cas tout le monde cherche à trouver une place pour l'enfant. Ils viennent, mais un peu timidement. Nous demandons à tout le monde de venir le lundi pour reprendre, qui n'attendent pas. Je crois que les premières notions valent mieux, puisque c'est à la première semaine qu'on cherche à se connaître. Baboti babengami ya kotinda bana le 3 septembre 2018 nabité elo po balanda mate ya kobanda ebandeli elobi directeur adjoint ya Sainte-Anne Tolobi Tibo Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Na kozwa makoki ya kosunga lisanga na bango pe bilenge nojeka ebi na kokela imprimerie pona kosunga bana ekolo Congo démocratique na ba service ya ndenge na ndenge bazali nango na bosenga.
Nojek, nouvelle génération pour l'émergence du Congo, lingomba ya bajeune oyo balingi kosunga pe kotombola misala na baide ya bajeune congolais. Talatina batie na service ya bajeune imprimerie CMC Print yango etiami pona kosunga population nyonso mingi bajeune na misala na bango nyonso oyo etali impression. Esengeli boye baete bazali kosala impression ya bâche, casquette, t-shirt, banderole, foulard, carreau, assiette, pe bongo na bongo. Lelo ezalaki événement ya kotalisa bino oyo Nojek esali pona kosoutenir bilenge ba jeune totier à votre disposition imprimerie. Imprimerie wana eza pona kosalela bino ba banderole, ba casquette, ba affiche sur bâche, ba support nyonso eloko nyonso ozango bosenga ozala makoki mingi te, oza maman, oza papa, oza jeune yaka na CMTC toza awa pona kosunga bino, toza awa pona bino. Bandeko ya CMT Print bazwami na appartement 3B, 3e étage, immeuble Molaire, boulevard 30 juin, référence à Vodacom. Tolobi, Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bandeko ya Selemba bakomi na bobangi na oetali bozongi ya mbula pamba te bandako na bango ezali victime ya ba érosion minene oetelemeni bango talantina basengi lisungi ya bakonzi ya mbula matadi pamba te bakoriske bazanga esika ya kolala. Pe Abni Catherine na quartier Mbala na commune ya Selemba eliami makasi pe etikali moke elimwa kolanisama érosion monene oyo esalemi wana ezali kopesa pasi pe mawana ndenge ya kosakana te population oyo bazwami na ngambo oyo bazali kolela mingi pamba te érosion bozali komona esilisi bandako na bango na kobuka awa bandeko babongisi biloko pe bato bakufi kaka na érosion bozali komona na koyoka population koloba ezali likolo ya bozangi bakanivo talatina bazali kosenga lisungi ya bakonza leta yambo mvula ezonga. Érosion ebandaka lokwali kamoka listekia mukie kaka na se ere bandi SNEL azwi makambo en charge azwi en charge elo monde asaka erreur na ngonga wana ilifale nde bataka carniveau et passer tina se kuna na kalamu mais ba mayele wana ezalaki te babandeka kotsaka ka basaki on peut composer des gars tina ndenge érosion oyo ekoma munene ekoma oyo aye a filmer oyo loka ba poubelle ezebele na capitale mobimba oyo banda otaba érosion oyo ba contribuer bambongo po ya kotika ba poubelle ya ba saleté comme ça va remplir érosion oti lelo bati ete yambo elanga ekoma na suka solution malonga ekozama po bandeko bazwami na ngam oyo babika na kimia na eleko ya mvula bakonza leta bale na kana bino Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Câble ya SNEL na quartier Matadi na commune ya Bumbu ekomi danger munene pour la population eteni wana babwaki mbela po bakambi ya SNEL eteni wana bayebana kozwa responsabilité na bango na maboko pour éviter tozali na balabala Masengi quartier Matadi précisément na commune ya Bumbu epai wapi population azali kolela mpona ete mabe ya câble ya courant SNEL oyo ezomi ndinga na bango pamba te ezali danger makasi surtout ke bana bazalaka na momesano ya kosaka na esika oyo talantine basengi na makambi ya SNEL bakoka kobongisela bango singa oyo tolembi banatu bando babongisa basinga na avenir bayaka te soko otali likwana na kabine ntina sebwe bako to basingi te na mapanga bato mbula soki ebeti bimaka libanda te banga tokangama bana basana na libanda donc molo badesine telo bato batolemba bayaka te pasi pour les autres à la carte. Batuku mususu bayiba so bandako koto babangaka basinga wana mwa basingo danger. Bandeko ya balabala Masengi quartier Matadi basengi na makambi ya SNEL bakoka kobongisela bango ba câble ya courant po bakoka ko vivre na kimia. Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin.
Na croisement ya balabala mpasa Peter jaune na commune ya Kimbanseke batua régie des eaux etoboki pe ezali kobebisa balabala bandeko eteni wana basengi bakonzi pe basali ya régie des eaux bayeba na kosunga pamba te mai ekomi koindispose bango mingi. esali mikolo ebele uta tueur des eaux etoboka na croisement ya balabala mpasa pe direction interjaune na commune ya Kimbanseke. Mai ezali koleka na pamba pe ezali kobebisa balabala. Conséquence mituka moto ezalaka lisusu na esika koleka na te na ngambu oyo pamba te balabala ebeba makasi. Population pona kokende na occupation na ye botala esika bakoma kolekana malgré bameka kobamba yango na makoki na bango kasi esimba te. Ya passe ezali ete uta basala déclaration na bureau ya régie des eaux oyo ezwa minzinga na bango kasi bajo ya régie des eaux batikala kokita te mpona kobamba tio oyo kotika tio oyo boye ezali kotika population na bwale pe ezali gaspillage ya mai bakonzi ya régie des eaux ntango yango ya kolukela yango solution tolobi ti bokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Tango na mokili omona makambo magazine Kin Live mais c'est Sabino ko sala ba découverte ya ndenge na ndenge lelo te lisusu ambilili ya sika. Tambola na mokili omona makambo soki bokanisaka ete pona kolata kanga dadi il faut se servir kaka na maboko bosana pona Japon ba jeune ba développer ba technique na ndenge ya mokete na makolo ya pamba okoki kolata mbati ya kanga dadi pe ekoti kitoko tala démonstration asimbi na ye na musapi ata moko te mais azali kolata un de pantalon na ye na ba gymnastique nyonso o azali kosala pourvu pantalon ekoma kaka na loketo pe evanda ndenge ba jeune bavandiselaka mbati na loketo. Toyebisaki bino na magazine Kin Live bokosala ba découverte ya ndenge na ndenge bozala kaka fidèle bokomona makambo ya ndenge na ndenge tolobi ti bokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bon messana pe bokola ko tia commentaire na Kin Live ngora bino se aki benga ba voisin benga ba voisine po marché mungu de milengela ki po se pe sabino bana kina propre. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Édition Kin Live ya lelo komi na suka tozalaki na esengo kopresente bino yango be momesano pe totondi bino botondi nde bozali kolanda biso na bokebi totondi équipe technique na rédactionnelle ezali kolemba te kopesa bantango na ngonga nyonso mpo bakinois pe bana ya Congo RDC bayeba bokobi ya masolo nde tolobi kotika malamu tokutani lobi na masolo ya sika. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.